Ba maman na ba papa nalingi bino mingi bato oyo nyonso bosutenaka nga botalaka ba video na nga makambo nalobaka bokomantaka nzambe na nga apambola bino mingi lelo na ye tosolola mwa nokinoki mpo na papa Simon Kimbangu oui bato ebele batunaki nga pourquoi est-ce que je nalobi papa Simon Kimbangu azali nzambe bato misusu bazali confuse Bazo loba ah yo okotisi biso na oyo ezali devoir makasi non ce qui est clair pour confirmer ce que j'avais dit eza ya solo il y a des gens qui ont commenté na ba commentaire wana bamona la même chose que moi ndenge ye moko papa alobaki ke bana na ye mingi bazali libanda oui ngonga ekoki Ete bikamwisi na ye ezonga. Bikamwa ebanda sikoyo kosalema. Papa Simon Kimbangu azali Nzambe, azali Molimo Mosantu. Moto moko te akoki koya koloba na ngai ete ozoloba bongo mpo na nini. Moto moko te akoki ko faire changer ngai eloko wana. Moto te akoki ko faire changer ngai. Parce que moto ya mokili moto aye koloba na ngai te. Ezali oyo nga moko namonaki. Pe nazo continuer komona. Bozali na, tozali na Nzambe pembeni na biso. Mais toyebi te. Tozali kokende koluka Nzambe bisika mosusu. Nzambe ovandaka wapi? Nzambe azalaka wapi? C'est clair. Toza na Nzambe. Nzambe azali ye wana createur de tout. Asali lola, asali mabele, asali mokili. Soki oza na pema ozo pema eza po na ye. Ye nde Nzambe. Ye wana nde Nzambe ya lola, ye wana nde Molimo Mosantu. Soki ye moko Papa Simon Kimbangu oyo azalaki racine toza kondimela ye te ebongo le meme esprit a s'incarne kati ya lignee na ye nyonso oyo baza ko surceder na trone est ce que tokondima mpo mboka na biso To recuperer biloko na biso oyo to perdaki. Biloko na biso nionso oyo bapaya bayiba, oyo bamema na ba mboka etranger. Esengi na biso tozala kaka unis. Parce que l'unite fait la force. Totika nanu ba distraction entre biso. Oyo ezalaka nga nazali mwana ya koto oyo, nga nandimelaka mutu kingani. Ezali kaka le meme esprit na kati ya bango nionso. Ezali ye wana papa Simon Kimbangu. Ye wana kati na bango nionso. Soki tondimeli papa Simon Kimbangu, tondimi ete ye nde Nzambe, ye nde Molimo Mosantu, tokolongwa na bowumbu. Tant que tozali koboya, tozali ko ignorer, Boyeba ke tokozalaka kaka na kati ya potopoto oyo tozali. Mutu ayaki anyokwami mpo na biso, a souffrir, asali 30 ans na kati ya boloko mpo na biso. Mais tozali ko ignorer, tozali koboya. Mutu nini na mokili oyo bakangi ye na kati na prison, mais bazali komona ye partout dans le monde. Partout dans le monde bozali komona ye mais tozondima kaka te. Tolingi Nzambe yango asala nini? Azwa likolo na se akangisa yango mpo tondima ete ye nde azali Nzambe? Tozali koloba mpe toko continuer koloba mpe na insistaka toujours nalaka kolobela makambo ya papa Simon Kimbangu. Naza kimbanguiste te. Nayaka kolobela makambo ya papa Simon Kimbangu pona faire comprendre biso tozali na kati ya ignorance. Biso ba oyo dejà esi to comprendre tolongwe na kati ya ba ignorance wana. Ba oyo bozali ko continuer na kati ya ignorance wana etali bino. Soki bobelaka Nzambe Nzambe Alianolaka bino ezali pona bolingo na ye parce que azali le Dieu de misericorde. Mais soki azalaki le Dieu de misericorde te mais. Ayanola te mele mingi esi bakufa. Soki azali kogarde, azali na posa bato bayeba, bayeba oyo ye azali. Bondimela ye, azali Nzambe. Alobi oyo akondimela ye akozala sauve. Nazoyokela mabota na biso mawa, balingi kondima te, bazali kocontinue kovivre na kati ya ignorance. Tokolemba te, tokolemba te koya koloba. Bato oyo nyonso batiaka tembe, bazali kocontinue kotia tembe ke Papa Simon Kimbangu azali Nzambe te, azali Nzambe te. Ok, kende bondela vraiment, senga. Nazali na posa nayeba nani azali Nzambe. Nzambe, pardon, milakisa epai na ngai, mimonisa, lakisa ngai nani oyo azali Nzambe ya solo nabondelaka. Nzambe akolanola yo, akolakisa yo. Biso baoyo mpe tosenga Nzambe tomona Nzambe, mpe Nzambe wana amimonisaki. Yango wana lelo tolongwa na kati ya ba ignorance, na kati ya libungi. Nakosepela mingi soki Nzambe, bandeko na ngai nyonso bazali na libungi bazongi na nzela. Yango wana nazosambela Nzambe asunga bandeko bazali na libungi bazonga na nzela. Ekozala esengo epai ya Tata ye moko, pamba te tozali kosala mosala oyo atindi biso. Tokolemba te, tokocontinue. Bofinga biso kaka bandoki nde bomesana kofinga biso bato ya maboma. Tokotika te, tokolemba te, tokocontinue ti na suka. Totika te. Boloba bongo parce que boyebi te, boyebi te oyo azali, boyebi te. Ha, Nzambe, lakisa bango bayeba oyo ozali. Mingi bako, nayebi te, bakolela ba temps perdu nyonso. Yango wana napesi merci, merci na bato nyonso balandaka mpe baoyo bako.